C'est www.botestv.com na émission na bino Botes Musique. Kaka ndenge nazalaka na esengo, nayebi ke boza mpe ya kosepela bisika tu bozali. Nga Noel Tanto, el periodiste del momento, nasimbi vraiment émission yango lelo. Babi eza premier numéro ya émission Botes Musique. Eza émission oyo elakisaka bino ba œuvre ya ba artiste congolais, et c'est pas n'importe quel artiste oyo akoleka na émission oyo. Tozwaka vraiment oyo mpenza bamemaka vraiment keno solution na bonne vie. Merci ya République démocratique du Congo mpe partout boza na monde, nayebi ke bokosepela. E nga Noel Tantu, nazanga moko tiso boyemaki na plateau, naza envahi na ba nga nabengaki grand chanteur, mwana mayele, alingaka kaka ye azalaka ne mwana ya humilité, Gauthier Sterling. Donc je pense que chanson bozelaki e nayebi ke na Ngola, hein, Pacheco Lukwikila, nayebi ke ozali omonana na bato oyo ya Gauthier Sterling. Mage na dévoilé déjà kombo ne parce que bato de bayebi ye déjà, inutile su na présente ye. Bon, ye moko kaka nde nakosenga ye moko aloba kombo na ye, parce que y a beaucoup de gens baolanda biso partout na monde, nayebi ke bakotuna nani Gauthier Sterling. Mais maloba eza pami, naki kopesa mbote. Bonjour, grand chanteur Gauthier Sterling. Bonjour Noé Tantou. Esengo ezali ya namoni. Makasi. Namoni yo, ah, bato comprendre te nga na Romeo Biste koya, mais Gauthier Sterling ndenge liso achange lisusu suki boye. Mais avant tobanda na masolo wana kati, na kosenga vraiment ose présente na bato baolanda yo. Nayebi ke bato misusu babotamaki mpe faut badécouvrir yo mpe bayeba qui est Gauthier Sterling. Tout d'abord, Gauthier Sterling est un chanteur, musicien congolais et puis compositeur. Et puis, un artiste à A majuscule. Quand je dis A majuscule, naza na niveau ba qualité artistique ebele. Et puis, à part ça, Gauthier Sterling aza garçon moko alingaka osala makambo bien, alingaka excellence. C'est un peu ça. Donc bref, présentation na ngai yango wana. Bino bo bocomprendre, bolandi, bomoni ke Gauthier Sterling aza motu moko alingi kaka excellence. Là, je ne peux pas douter parce que de tous les jours quoi, faut bosentir vraiment artiste, mais tokokundola, mais tokosola kaka évolution na ye, parce que y a déjà un clip là annoncé na chanson na ye ya Destin. Bokosentir vraiment ye moko akoloba mpe baba moyibi bayebaki naki moyibi neti ngai journaliste, bayebaka ngai na koloba. Donc rien à dire, ye mpe tokoyebeka na koyemba. Mais Gauthier, komona boye, parce que on était déjà chez Messia, mon président Jean-Claude Kande na Congo Flash, basuki ebele et tout consort, mais na Botes TV obimika boye bien, balocks bien, banini, c'est-à-dire style wana ekoannonce nini? Merci pour la question. D'abord, na Congo Media TV, na mission tosalaka no avant. Ah, na Congo Flash. Congo Flash. Ezalaki juste naesaka eloko moko okozwa nga na kati ya studio, naesaka ezali moment concentration. Je tenté de me concentrer pour napesa le meilleur de moi. Maintenant là, na Botes TV, je crois eza lokola nouvelle formule yango mpo omoni sikoyo seke so nde omoni boseke makambo sikoyo nde ebandi. Ah, Romeo Bis, Gauthier Sterling anga azwaka un changement. Non, ça c'est pas un problème, parce que Noël Tanto aza mwana ya Ado Panzu, mwana Mfumu Kimbangu. Donc babi rien à dire quoi, parce que nga mo nazali awa. Est-ce que Gauthier, ba formule ya sika. Maintenant obi ke mokili yango lelo ekomi monde ya musique, ekomi satire, yo ozobanga te? Nalobaka maintes fois, moto akobanga kaka oyo ayebi eloko asala te, et puis oyo peut-être abandi lelo. J'ai plus de 20 ans na musique, c'est pas pour me vanter, mais je sais ce que je suis en train de dire. Donc ntango bato bamona, bayoka chant et puis bamona clip, bacomprendre ke non, naza moto oyo nabangaka te. D'ailleurs, tout d'abord, to nga nabangaka Nzambe, mais na respecta bato nyonso. Nabangaka Nzambe, surtout na domaine ya art. Nabangaka kaka Nzambe, mais korespecta, respecta nyonso. Tu peux faire peu importe, n'importe quoi. Et puis nga mpe na kokota, na kotravaille, na koluka nasala excellence, tu vois, nasala oyo peut-être eleka, bamona minake non, jo mpe na travaille. C'est un peu ça. Donc kobanga eza nango kutu te, et puis nabangaka te. Lorsque tu as dit 20 ans, ah, 20 ans, bato bakokanisa bima na groupe Awera JB, excusez-moi, c'était le nom parce que ya bato, ah, basala mpe fierté ya musique congolaise, quoi. Mais 20 ans ngo osala yango mpona bato bameka mpe kodécouvrir, parce que ngai nayebi bato badécouvrir yo, mais je pas cette envie là ya koluka na faire découvrir oyo yo moko oza wana. 20 ans wana de carrière, okosala biso mwa briefing moko boye ya moke: qui était Gauthier? Gauthier a fait quoi? Gauthier azala wapi mpo todécouvrir yango? Tout d'abord, Gauthier aza na parcours ya molai. Donc aza na parcours ya molai mpo naleka mpe na musique chrétienne. Ah bon? Donc sœur Cindy. Nabeta vraiment musique chrétienne na Christ et Roi, et puis après wana nayo travailler na grand frère na nga moko, inspecteur Falcar, groupe ine ezalaki Inspectoria. Après wana, je me suis décidé ya koluka kopusa mwa mayele. Alors na kopusa mayele wana, naya kotravaille na professeur na nga Oparakas. Na travaille na ye 3 mois. Donc nga mo nabenga bacours supplémentaire, bacours accéléré. Après 3 mois wana, na ye kokende test epai ya Didier Masela. Nakende test epai ya Didier Masela, c'était bon, mais sauf que bon, musique ya baréalité nango, je me suis décidé ovanda nanu susu banchik banchik. Après nakokende epai ya nayobeta epai ya nabeti na Joe Poster, nabeti na vie na Joe Poster, pe en son âme. Donc na vie wana nde sikoyo na apprendre mwa mingi, mais na staff international de place na wumeli, parce que wana nakoti wana na 2001 ti na ye longwa, na ye kose décider kosala nzela na ngai na 2017, le 12 janvier. Mais qu'est-ce qu'on peut faire? Tokosala ndenge nini tokozwa ke Gauthier mpe ndenge aza wana, azwi mpe asali na mwa rétrospective, azongisa bato nano na série wana, mwa acapella quoi, ozongisa bato na image wana, mpo moto alika azwa bete yo ozala mpe wana. Ce qui est vrai, ntango Mbuta Likaso abeti deux albums na ye précédentes, ah, baalbum na avant, deux albums wana avant, peut-être toya kokóma na bacarnaval na nde mpe ebimi nango te. Abeta Attention Obi na Sauve Kipe. Là, c'était l'époque ya bawali Kikomba na Diego Indien, Denju Makela, Bosco Mayo Jaune, Mitterrand. Lelo Mitterrand comme un évangéliste, Anatole Clé na Niclé, donc bajabir. Donc bato bazalaki ntango wana bango wana. Et après départ na bango na bakabwana na Mbuta Likasu na Tanzanie, nde ntango Mbuta Likasu ayaka, nde ayaka mpenza na kati na fief na nga na Banga Moyo. Donc nga naza moto oyo baya mpenza, donc valeur mo bayoluke place bato babi place eloko malongo ekobima nango te, mais baya kodécouvrir eloko mwa malongo ezalaki en sterling. Nazalaki sollicité et puis nameka kota baparamètre et puis esimbaki na travaille na Mbuta Likasu. Nayaka ko, donc nayaka koremplace te, mais Mbuta Likasu azwaki nga juste mingi parce que anoluka un ténoriste oyo akoki kolongola biloko ya oyo akoki kointerprétaka bien biloko ya Diego Li Indien. Alors sur ce, nde naye kovanda wana, navandi na ye staff, j'ai fait mon temps, j'ai fait vraiment mon temps. Banzembo nyonso tu oyo tobeti na carnaval eza mingi banzembo ya si banzembo oyo biso totravailla. Mais na kozonga nsima nde toya kobeta babiloko bandeko mpe basalaki, parce que ya toujours banzembo ya Mbuta Likaso. C'est un peu ça. Ah bon? Donc si je comprends bien, pa Mbuta Likasu mpena okutaki bato deya baloni déjà, bapelisi da mwinda na bango, yo oyeka oyebakisaki éclairage kaka. Parce qu'est-ce que Gauthier ava? Bato bapelisaki mwinda, mais Gauthier Sterling, lokola naza Gauthier Sterling, na Sterling, na Gauthier na Sterling, donc namemaki apport ya makasi, namema mpenza na changea même cachet ya bachœur, donc namemaki en plus. C'est un peu ça. Donc si je comprends bien, Gauthier Sterling amema mpe un plus. Parce que un plus yango ezali toyoka yango na ata mwa acapella moko boye wana esala bato base rappeler nango, quoi. Na un plus, eloko ya liboso nasalaka ezalaka vocal ya Shentemba, na nzembo ya Shentemba. Lokola na nauta mpe classe, nauti star, nauti star, il faut nayaka, nauti star, il faut nayaka répétition. Donc nakuta déjà bavocal mo ezalaki wana. Ye mo président asalaki yango, moto alikasi asalaki yango, mais aluki bachanteur ya bachanteur première fois bazalaki wana, baténoriste. Aessayaki bango, en tout cas ça pas été. Dès que ngai nazokota, bapesi ngai, apesi: "Ah, Sterling osala yango bien." Il avait confiance en moi et après apesi ngai vocal wana. Vocal ezalaki eloko nini nga nasala poshe Ntemba, yo ndima ngai Ntemba, ndeko ya ira e moninga ya Serkas, yo nde yaya na Tsoki, maître Tyson, Franki Dumu, baletratinge. C'était comme ça, asali yango. En tout cas c'était acclamé na public oyo banda: "Ah non, yango." Après oza na raison. Donc place na bande kopercer yango wana, yanga siko kotaye. Monique, Maman Monique, la dame Monique Mukazi na mboka Toronto na Canada. Gocho alingana kofungama te, alingi ne mpenza kaka tobeta masolo ya kala te, tobetaka masolo ya sika, le destin. Si, c'est actualité. L'actualité, c'est ça, voilà. Mais il faut aussi connaître le passé et ça la paix, c'est beau. Donc Romeo Bis. Yango nabeti mpenza passé et puis jusque là ti sikoyo, naza vraiment très reconnaissant pas ya président Mbuta Likaso. Je dis bien très reconnaissant, parce que c'est grâce à lui, moi, mon papa atiko akufa, atiko osombela nga toto bacarte électeur te, tu vois. Mais Mbuta Likaso asalisela nga passeport na voyage, na bavoyage mosusu nakende beta compte ya gouvernement. Soki lelo nayebi Afrique australe, so nayebaka Angola, nayebaka Brazzaville, c'est grâce à Mbuta Likaso. Nakende Angola to Brazzaville to ni ya Cascade te, ke mpena navanda na hotel, donc ya classe. Donc c'est grâce à Mbuta Likaso. En plus bastudio professionnel, studio ya liboso nakota ngo na staff international, bastudio nyonso oyo esalaki lelo mayele eza mpe na studio ezodirige yo moko, eza Mbuta Likaso. Donc Mais aujourd'hui, qu'est-ce qui fait que ozwa otika staff international? Nga nayoka nzembo lola Destin déjà, ono ayoka yo kaka. Mais balobaka toute chose à son temps. Même mwana, ntango biso tu nde toya boye, je crois motu moko te aza te sikoyo na palais ya baparents. Pourquoi? C'est parce qu'on a grandi. Donc namoni eke nakoli, bon, je peux faire mon chemin, voilà. Na ndenge ya mabe te, ndenge ezalaka, vie wana aza fo alongwa, vie wana kutu libumu ne ekomi gaya jwana moto bathéâtre. Te, Mbuta Likasu d'abord ayebi bato nde bakanisa Mbuta Likasu aza mokolo makasi. Toya bata age moko, toya bata age moko, mais ngai nabotami na janvier, mais mo nde aza mabele ya Mbuta. Donc na mutu na ye, mwa mutu ya Mbuta Likasu ande na cerveau ya kimokolo. Donc tu vois, batravail quoi. Donc c'est un grand bosseur, tu vois. Donc mpo na nga na comprendre nake jo wana aza na savoir moko. Mais oh, aza na savoir, s'il vous plaît, aza na savoir, mais qu'est-ce qui a fait qu'on bénéficie na savoir wana te? Ntina lifobo nde bakino balobaka, mais tu t'es précipité, lelo toyoka nzembo ya Destin. Na bénéficiant na savoir wana, na bénéficiant parce que kokɔta deya bastudio professionnel et puis kovoyager déjà na bapays na tambola wana, c'est ça, tu vois. Parce que tuni nga ndenge Afrique australe eza na expliquer yango, parce que c'est grâce à lui na bénéficier. Fana ça fini na ndenge art azalaki coincé, tu vois, azalaki coincé, tu vois. Musique ya Congo, toyebi kaka musique ya Congo, toyebi yango bien, tu vois. Yango nayebi 20 na plus de 20 ans musique, donc nayebi. Donc moto akota nga bwa bima bwaza te, donc nayebi. E na minute oyo mpe obanga te, Héritier Watanabe abimisi, permets-moi de citer le nom, Fabregas abimisi, Ferre Gola abimisi, Fally Ipupa tokos malgré na niveau international kuna ye atikini na rumba, apeka congolais, Igwe de la Forêt mpe abimisi. Bon, VJB nano ye toyebi te soki aluka asala nini, yango wana natie na entre parenthèse. Et les autres, obanga te? Faut loba mpe, faut ba mpe grand Mopao abimisi nyata. Ouais, wana le grand Mopao avec petit nanga Kirikou to aza wana. Maintenant animateur moko mpe ya chanana akomi mpe chanteur, aoyemba mpe, me bino bachanteur bobanga te? Eza musique. Animateur wana chanana wana. Ndenge moko mpe bachanteur mosusu mpe bakoma bango baanimateur. Siko yo ozobanga te? Nakobanga nde. Tout d'abord je dis bravo na bayaya na bandeko na ngai na babulo, parce que moto akoleka na média mpo ando kokitisa. Baartiste, ndeko na artiste, donc c'est que je sais pas, il y a peut-être problème éducation. Côté polémique, polémique. Non. C'est la polémique oyo esalaka. Soki lelo musique na biso ekufi, soki lelo musique soki comme na buzoba, c'est parce que tokota na tocomprenaki sens ya polémique te. Polémique ezalaka te ke oleki na TV, ndo boya mutu, moto oyo oza yo moko, oza sur 1000, oza yo moko, 999 personnes bandima yo te te. Non, ezaki mpo na nga eloko wana importe rien. Et puis pour preuve yango, Gauthier Sterling bayebana na bamédia mingi te, mpo na banda olinga lukuta te. Moi, je me pose des questions wana. Bozalaka na succès anyama taka moto alikazo asimposa na moi. D'ailleurs, je me demandais, mais moto alikazo yango akenda, nga funa luka ye na akenda wapi? Akomani mutu ya ja, akomani Jamel Patson okoma. So Nzambe asungi na kosala tout, parce que togarda babon relation, na kosala tout na ese non président. El periodiste Noël Tante, mwana ya Ado Panzo, mfumu wa Congo, mwana mfumu Kimbangu. Natunga question. Azalaki na Kinshasa, sikoyo nayebi aza na niveau ya azongi Katanga, parce ya baproduction kuna. Mais lelo soki totali bien, odécevoir ye mpe ayokaka mpe souci, parce que kokabwana ezalaka mpasi. Si kokabwana ya mpasi, même nga mpe moso navandi banostalgie. Ah, Gautier, yo oke na studio, okoti, osali bobangi na clip ombuta likazo. À l'époque atikala osala yango, tobeti chanson lokola Destin. Non, problème eza mpona nasala clip ya Destin, niveau nasaleli yango wana, seke nazwaki formation mo boye. Fai bato nde bazwa temps. Sikoyo soki disque Carnaval ebima, nde nanga comprendre niveau ya baclip oyo mbuta likazo asalaki. Et puis asala baclip mosusu eleka, mbuta abeta baclip na sud wana, ezali dégâts. Côté me ya yo, nga natalaki yango. Biso toza bajournaliste d'investigation. J'ai comparé entre le passé et le présent. En tout cas, c'est différent avec ton clip. Et vraiment na raison par rapport ya baclip oyo omonaki, mais soki tosilisi awa na relation na tablette na nga, baclip oyo ezalaki fa ebima. Donc pour dire savoir na nga, nazwa yango epai ya mbuta likasu. Donc il m'a beaucoup appris là. Il faut nazala vraiment reconnaissant. Nakoza ingrat te ke nona bateselo te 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 te. Nakobanda boya mbuta likasu banda lelo ti lobi, ekochange eloko te, echange. Ekopesa yo succès o. Esanga succès ya buzoba, parce que bato mosusu oyo baza basololaka bien na mbuta likasu, baobayenga, et puis bamélomane baomona kaka na ye nanga kaka na forme ya musique oyo ezalaka nango. Scott, excusez-moi d'abord, toi, tu veux nous apprendre quoi dans la musique congolaise? Respect, nazaka na posa ya respect nanu, respect na baene te, respect artistique entre baartiste. Il faut respect ezala nanu d'abord, et puis considération efo ezala. Tu vois, jamais omona Ivoire asala eloko mpo abimisa moninga na Ivoire. Basalaka nini? Mpona moninga asalaki mpe fo asala mpo atya poids, bagarde nation na bango eza likolo. To banigérien kaka, biso na Congo ka ndeko nasala eloko, yo moko kaka Congolais olingi obandi koboya ye, tu vois. Mais epa baninga mosusu, c'est pas ça. Nga bandeko nyonso bandeko nanga, to basala biloko na bango, eza bien, c'est bien bon. Et c'est bien bon. Na album ya Héritier, nzembo no osepeli nango? En tout cas, na album ya Wata, banzembo ne nyonso to eza bien. Peut-être bato bayoka liboso bien, même so babuleka bien, mais yango nde, mais babeti fo eza wana, et puis ba Et ayebi batitre. Bawile toka, tu vois, j'ai mon mari, tu vois, batitre pene eza. Donc so oyoki pene, ocomprendre. Nga nazwa chance, nazwa temps ya koyoka pene album wana mobimba, tu vois, parce que nasomba yango à partir ya téléchargement. Oui, nasomba yango ya téléchargement, parce que mosusu CD, talaka CD, balecteur banotambo, balecteur kilo ti mwa technologie eza koévolue, otélécharge kaka, nazwa mpena temps koyoka. Donc Héritier, ça va, asala mpena boulot na ye. E nani esi omonaki ça va? Non, bango nyonso. Po neti Ferre, n'en parlons plus, parce que c'était bon chanteur. Bafally Ipupa, n'en parlons plus, moto azodéfendre vraiment biso ya mosusu valablement. Tu vois, donc toko bando boyaka, toleki bo bando boya ve Wera. Non, bavia makambo basala na musique nyonso esalami te, tu vois. Musique nyonso esalami te. Bavia na bave Wera, bave JB, bave Quadra, babiloko basala, donc non. Sincèrement, laissez-moi ya komema na pense na mosika. Je me dis ceci: est-ce que Gautier, ndenge andima mpe bato boye, est-ce que ye mpe Destin kala mingi te promotion nango, est-ce que bakondima mpe Gautier bongo? Alors Gautier, soki akoki polémique, bafingi ye jeune na uti wapi, alongwa koma kokope bavoi na biso, attitude to altitude ya Gautier ezala nini? Ce qui est vrai, ba naza nzambe te to dictateur te na impose moto alinganga kaka, tu vois. Parce que bébé abotami mpe lelo, bébé abotami mpe lelo, asali mpe rien na bangunia. Mpo nga kutu moto natambolaka na sala bamasumu ebele mosusu, façon na nga koloba, basepela yango te. So moto alobi na nga bongo, c'est bien bon, mais nakotala mpe ti bon, moto alobi na nga boye, yango te moto ekofaire baisser nga ke na travailler su te. Non. Par contre, oyo epesa nga courage na travailler su plus, na convaincre moto ano ndima te, moto naza vraiment convaincu ke nzo yayebi, c'est un peu ça. Donc mpo na nga eza normal, tu vois. Nakozala bien te to bato to bandimanga te. Oyo akondima ndimi, oyo mpe akondima te andimi te. Mais ce qui est vrai, nga na travaille kaka, na travaille parce que nazalaka artiste. Bango tout baleki nga, bango tout, je le dis ouvertement, bango tout baleki nga parce que baza na bagroupe, bamema bamise na poto, bazomema bamise par-ci par-là, baza na badisque, tu vois. Nga aza na disque te. Bon, comment okosala, okobanda koya bando boya bato oyo baza de na chemin? Donc moi je taille, tu vois, bango baza déjà, nga na taille. Donc eloko malonga kaka nga naza nango eza kaka nazaka artiste. Humilité yango ebandi ka bo mpo keba. Moi je signale qu'il y a une chanson Destin moso okiti na mwa mpeka mpo olobi na humilité wana mpo epesanga succès. Mais attention, on sait pas, peut-être ojouer na stratégie du félin. Eza vraiment mpasi mpona ezala lolenge peut-être ozolobela. Omoni tata avandi pembeni na nga, nde moto akoexpliquer yo nga to so tuni kutana président Telkas, nazongi lisusu, aoyebi so ke nga abengaka nga plein de bonne manière. So ye na milieu nakoleli, naza na preuve ane omoni na préféré tosala émission, na mission na ngai liboso. Na site La Nature. Na site La Nature, epai ya boss Christian. Bosa mwana moke. Na préféré yango, pourquoi? C'est parce que ngai naza mwana Kisensu. Même ntango bacassette na biso ya baémission ezoleka, ya barépétition eleka epai ya na Jeudi Marius, ntango bato bayebi Gautier Ster, bayebi komba Gautier Ster na travail mabe elongi na ngai te, parce que ngai trop TV te, tu vois. Nakoki mpe osala mpe bafier banini, mais natikalaka, tu vois, parce que nga naza mposa nde ya kosalaka kaka bato nde bajuge. Côté pardon, so na comprend toke na idéologie ya ve na nga Blaise Bula Selebo et stratégie aka beta nde yemba nde bina nde. Yango nde ki musicien, yango nde ki artiste, ki muzika na te, ki muzika na oleki na te, vondo boya bato mais batia. Moto tabeta ta voyage ambandaka te, mais aye boye mbanga na TV ape gouvernement tondisi so batélévision, mais Botes TV bokeba ainsi différent. Donc tolakisa différence yango. Mais Gautier Sterling, nini yango koreproche na musique congolaise? Bon, eloko na reproche na musique congolaise eya kaka amour na considération et puis na appui ya ministère ya culture et art. Yango kaka nako conseil: amour, considération na appui ya ministère ya culture, esili. Gauthier Sterling. Moi, j'aime t'appeler Gauthier Mascotte, mais Sterling. Ah, Francis Panzo. Motema Maman Stéphanie, bébé Jérémy. Jene Jene, général de fort, donc elle periodiste aye Gauthier Sterling. Francis Panzo, na so na zo so tosana oyo. Wana bena mpangi, mais abisanga eloko mo Francis moto sola na bisinga mais mpangi. Mwana mobali wana na humilité mo be. Moi, c'est que je l'avais dit ceci, mais humilité wana, attention, na musique na biso esengaka humilité te, esengaka mpena kiteti mpo bavie Rambo wana mpo azwa succès, il faut créer polémique mpe na Gauthier Sterling. Est ce que je me suis posé la question français, est ce que Gauthier akozala bongo te? Est ce que Gauthier, musique nozosala, okotambola lokolo moko te na baene na bino mpo osala succès lelo? Lokolo moko eza tozwango na travail, na façon ya travail. So oyoki, soki oyoki chanson Destin, so oyoki yango mpenza, obandi olanda baguitare, bainstrument eza na kati ye na guitare mo ebetela mpenza tchatchwa, tu vois. Et puis banzembo mosusu eza na nzembo mo Déception, hein, Déception, so oyoki yango, oyoki mpenza refrain nango ke eza mpenza nini, quoi, eza fiesta. Mais soki mpenza refrain nango to nake mpenza molokai, tu vois. Donc c'est que tolandi likolo, bazwaka malamu, bazwaka mabe te. Ntango obeta lisolo ya molokai mpe asona Papa Wemba Kunzi Bilele, c'est que Gauthier ogobaka bena, ogobaka vraiment toutes sortes de la musique congolaise, hein. Musique congolaise kaka te. Un artiste musicien, il faut vraiment kosala sorte ya musique nyonso. Et puis ntango na opesa titre album na nga, mokolo na opesa titre, parce que jusque là titre ezali, mais na stratégie oyo totravaille na bureau, hein, oyo ba CG Gaspard aza alobi te, tosala na mosala tonga mposala titre te, titre nanu te, tokomisa mpe album mpe eza nango titre te. Ve mopa basala yango bor ezanga kombo ebima te. Mutu yo moko oluka kombo, mais biso topréféré mingi bato bayoka. Donc ntango bato bakoyoka, bacomprendre que y a des styles, tu vois, oyo bato oyo neti bato bayebi, bato neti bayebi balingaka na oyo bato balinga lelo na bapapa balingaki kala. Donc tozosala fusion, tu vois, tosala vraiment fusion, donc pas trop à dire. Adrien Tinunu na kati ya na mboka ya Donald Trump, le vieux Adrien Tinunu, donc el periodiste yeyo awamituna question Noël olobisi trop Gauthier trop, mais il vient de citer un nom là, un grand monument ya biso ya musique congolaise, Papa Wemba. Est-ce que moi extrait moko ya nzembo Papa Wemba epesa zuwa te po mpe ya mo mama Florence Bandu, la veuve ya King Kester Emeneya, mpe asepela kuna aza na Paris? Nga nakendaki mobembo eyeye, nauti mobembo e, nakomi suka mboka, namoni molinga likolo, ngonga ekobeta, bato maboko likolo, esengo. Soki déception, oyoka mwa banzela oyo. Ah, Gauthier Sterling olinga se déchaîner, mais olinga se déchaîner te, je ne comprends pas. Mais je pense que nayebi ke l'actualité eza nzembo ya destin, nayebi kaka koloba, mais nalobi so un peu trop, mais namoni mpe na bapapa, bapapa ko bapapa, bamama, mama aza wana ye moko, mais dominé par les papas. Nayebi te, Gauthier, stratégie ningo osala, ngo osala orchestre ya otrafike kaka bato mpo kaka bajwa yango baza na bamase to beta nde, yemba nde, bina nde. So omoni Gauthier Sterling, so omoni moto aya pembeni, yeba seke aza tête bien faite, tu vois. C'est que bato bazala côté biso ba tête bien faite. Déjà, non, je dis pas ça. Nalobi mpo na nga question ya yango, nalobi bongo mpo pose nga. Omonaka te, omoni kaka, amoni kaka jeune, mais patron, hein. Place oyo totourne, c'est lui le patron, c'est monsieur Christian, le manager Christian, c'est lui le patron, hein. Donc mokolo espace oyo, parce que kala tobulaki kaka, ezali kaka mpo mo place ya boye, faut père mobwama ndefu ebele makulu te. Mais lelo mpena, donc bajeune mpena bazotombola mpena makambo, tu vois. Donc jeune mpena ye mpena na banga moyo mabele na bibo, fo nasala vraiment eloko, asali mpe eloko. Donc tu vois, on a préféré première émission asala yango awa na gauche na ngai. Ye eza babenga ye bras droit, donc c'est lui le secrétaire général de mon bureau. Yaki mpuya kolia yo, akolia ye. Na gauche na ngai, c'est notre petite sœur Eden, donc elle est là. Donc so omoni bato oyo pembeni na nga, c'est parce que eza mayele, mayele nde esa mayele. Ka nde tobetaka na Francis Panzu, mayele, mayele esa mayele. Ndenge nga mpe nabetaka na le big manager Ado Panzu, mwana mfumu Kimbangu, mpesi na mikopa sek, hein? Nalobi so mpe trop malgré bombeli biso koyemba, mais aujourd'hui l'actualité eza clip moko, le destin, donc yango tolobela, c'est Gaspard. Oui, papa na ngai, bonjour. Mais est ce que sek okondima mpe kosimba bakisi ndenge bato misusu basimbelaka mpe bamisien ekisi, ondima mpe kolekisa bana? Oh, est ce que succès ezalaka na kisi? Zela mpona répondre, parce que CG aza moto aboye. Biso sikoyo, biso tolekisa nani? Oyebi tolekisa nani? Question yanga, baréponse ya yo. Nasala 17 ans pa mbuta likasu. Oh, je sais ce que je suis en train de dire. Tolekisa Jésus yango nazo. CG, continue na. Succès eza kisi te, succès eza nde travail. Ntango osali mosala malamu nde ozwi oyo babengaka lifuta. Eza te ke o nakende epai ya soki natangi nkombo, peut-être balobaki: "Ah, pourquoi atangi nkombo?" Nakende quelque part mpo ke totombola mouvement yango te, mosala nde. Mais yo oza mwana ONU britannique, tu peux aussi te dire que non, nake pas. Ye aza mwana ONU britannique te. ONU britannique toa bavoisin. Manager Chris nde aza mwana ONU britannique. Ouais, manager Chris pa kosala mpe ke non. CG Gaspard aza mwana ya banga moyo. Omoi bato ebele bacarrière mo ebeba, c'est parce que bawangana mabele na bango. Ngai Gauthier Sterling na soutien ebele, parce que nandimaka ngo partout. Donc tu vois, mwana banga moyo pire. Donc mwana banga mopesa ya micro. C'est nani manager ya Chris nde mwana oni Britannique. Lokola kota ba voisin. Ya mwana préfère ça ya ça azebeta eloko pa ba voisin. Donc c'est OK, pesa micro bosco seki. So nakokende mpe droit au but. Un responsable comme vous, vous êtes dit que non, pour le moment, fona travail kaka na Gauthier Sterling. Moto kutu azindaki ne moto kutu abetani kaka na mbuta likaso, abetani na Wera na JB. L'impulsion là, hein? Qu'est-ce qui t'a poussé, impulsion wana ya kosoutenir mwana mobali oyo Gauthier Sterling? Kasi savoir faire na ye et puis kolinga mabele na biso banga moyo, yango wana esali ke nga nandima na soutenir ye, parce que tobandi lelo te, tobandi lelo te, banda na bande de l'école ti no ndenge ye moko acomprendre, asosoli. Oh, tribalisme, hein? Non, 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 tribalisme te. Soki olingi osambusa Ata Jésus mpe azwaki mpe.